La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. La famille, bomoni na vie, eloko oyo olingi te basala yo, kosala yango mpe moye. Nde totambolaka na vie, moto na moto azalaka na baprincipe na ye ya bomoi. Vie eza na baprincipe. Oyo olingi basala yo, yango nde osala moninga. Mais oyo yo olingi basala yo te, oza na droit te ya kosala yango moninga, mpo yo moko olingi te basala yo yango. Par là nalingi naloba nini? Touti komona biso nyonso spectacle ya Sila Bisalu elekaki lobi. Alors soki nazwi occasion ya oya oloba, eza par rapport ya capture oyo naotiela bino sikoyo. Capture oyo naotiela bino sikoyo, yango nde epesi nga mpenza posa ya oya koloba. Tolingaka te na vie tosalaka bato ka oyo bato basali biso, oyo biso tolingaka kosala bato, oyo biso tolingaka te bato basalaka biso, yango nde biso tosalaka bato. Ezalaka kitoko te. Na vie, il faut oluka kosala oyo yo olingi basala yo, yango mpe yo kosala. Mais oyo olingi te, kolinga te bato basala yo. La famille, mbote. D'abord naotiela bino capture, naotiela bino capture wana, naotanga yango ensemble na bino. Après nde tokodévelopper nini oyo toye mpo tolobela mpenza lelo. D'abord bonjour, bonjour, bonsoir, mbote na balandi tu baoyo tu bolandaka Ursule Botelo ya TV. Mbote na bino esika ezali Nzambe, mbote na esika bozali, Nzambe alola apambola bino. Kaka nde boyebi, ah, tolobaka toujours, si vous êtes nouveau sur ma chaîne, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Partagez na Facebook, partagez na WhatsApp et puis partagez na Messenger. Bandeko na nga, Nzambe alola pambola bino. Merci na baoyo bopartageaka baanalyse na biso, merci na baoyo bozosunga biso na baj'aime, baoyo mpe bozosunga biso na bacommentaire, surtout mingimingi na bapartage. Nzambe alola apambola bino. Ntango nazoloba bongo, nazomona déjà mama na nga Madeleine Aketa de mon cœur depuis Maroc, merci beaucoup mpona bapartage na yo. Merci madame Dansou de mon cœur, madame Dansou de mon cœur, merci beaucoup. Dame d'affaires, coucou. Esika nyonso oyo ezwami bino baye oyo bosutenaka vraiment Ursule Botelwa TV, mama Marie Ngundu, bonjour mama, merci. Boza tellement ebele, papa na ngai, papa Kalala biso Ngawili Biai, boza wana vraiment ebele mpona kosoutenir biso. Nzambe alola apambola bino. Na ye olobela likambo moko lelo. Tomoni spectacle ya SB, spectacle ya Sila Bisalo elekaki lobi le 23 na Poto. Tomoni bacommentaire, tomoni bapublication, mutu tu aa na miso ya omona, amoni oyo ezoleka na réseaux sociaux. Eloko etindi nga na yo aloba eza capture oyo natieli bino mopanzi. Totanga yango ensemble na bino. Eza publication oyo bapublier na Facebook. Totanga yango ensemble na bino, yango nde mpenza tozodévelopper sujet na biso ya lelo. Bakomi: famille libota, botanga yango, eza wana. Famille libota, soki bokondima Sila Bisalu, ekochanger bino te. Soki moninga asali eloko ya bien, soki okoféliciter ye te, tika na place. Bokoma bikomakoma ya bino ezalaki na ina. Sikoyo ya Sila, alobi ye atanga te, ayebi mpe kokoma te. Sila Bisalu asali spectacle kaka ya ye moko na bana malongi na ye te. Nasir biso nyonso totangi, biso nyonso tomoni. Natiki capture oyo, na olongola yango sikoyo te, natiki yango wana mpo tolobela nanu mwa mokie. Voilà. D'abord, eloko ya liboso na oloba, Bellevue ata asali eloko ya malamu, totikala omona te mutu moko abimi, mutu moko alongwe na SB. To page moko ya SB, to communicateur moko ya SB, to comédien moko ya SB, to fan moko ya SB aye afélicité Bellevue na TV wana. Déjà un esalema te. Yango bomona, ebandeli ya analyse na ngai nalobaki très bien: eloko oyo olingi basala yo te, kosala yango mpe moninga te. Awa mpenza naa na mposa bato bazalaka na compréhension, naa na mposa bato bazalaka mayele, oyo bacomprenaka, mpo tocomprendre malembe malembe nde tookende. Naa na mposa te ya bato oyo bazanga compréhension, oyo bakotaka directement afingi. Voilà, Bellevue aleki na baspectacle ya malonga, Bellevue aleki na bamilulu ya bien, Bellevue asali makambo moko ya malamu année 2025, année 2024, année 2026. Page nini oyo ya SB déjà bomona aleki na TV aye koféliciter Bellevue Kandi? Toloba nani, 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 nani oyo esi abima na TV aye aféliciter Bellevue? Nani? Motu te. Soki bokokoma famille libota, soki bokoféliciter Sila te, famille libota botika motema mabe. Ntango Bellevue Kandi asalaka baspectacle na ye, asalaki spectacle na ye ya malonga, ya bien, oyo biso tout tomonaki na réseaux sociaux, nani abimaki mpo aféliciter Bellevue Kandi? Bobosani ke Bellevue ameritaka mafinga? Bobosani ke Bellevue azalaka tout le temps, ata asali eloko ya malamu, bayaka kaka kofinga ye? Bobosani première édition ya batrophée, bafélicitaka Bellevue te, bayaka bafingaka Bellevue. Deuxième édition ya batrophée, bafingi Bellevue. Spectacle oyo elekaka na Showbuzz, bafélicitaka Bellevue te. Bazwa même bavidéo ya bomoni, bavidéo ya début, ntango bato bazokɔta nano. Tobosani, je ne sais pas, biso bacongolais tobosanaka likambo avant, hein? Nalobaka eloko oyo, Bellevue Kandi mpo azalaka na bato ya shosho te. Bato mpe bazalaka shosho, bayaka mpena, bazwi boye, batie, baseki, bafingi, mpo azalaka na bango te. Lobi ntango nazoleka na TikTok, nde tolekaka na otala, namoni partie moko bazwaki ntango ya Gabi azokota, bazoyamba ye, e, ya Gabi, e, baoyamba ya Gabi. Mwa liboso wana bato bamikotelaki te, ezalaki mwa vide. Na milobi nga moko, soki ezalaki Babacook, ke spectacle oyo ezalaki ya Bellevue, kaka place oyo nanu bato baye te, balingi bazwa capture, bakei nango, bandi koseka, balobi bato basali mpiaka. Mais ezalaki bato nao baye te. Eloko nauti oloba elekaka na Showbuzz ya Bellevue, ezalaki na mwa vide moko, bato bamiyelaki te, bazwaki bacapture kaka ya vide wana, yango nde bapartageaki. Mais ntango bato baye koya, bakokaki kozwa bacapture wana te. Ntango bato baye yango, ntango namoni nini, vidéo ya Gabi, nalobi kaka mwa vidéo nanu bato baye kovanda esika oyo te. Soki ezalaki Babacook, balingi babeta, bazwa bakashe, babanda olobela yango. Nani abosani ke Bellevue ata asali eloko ya bien, bayaka kofinga ye na réseaux sociaux? Nani abosani? Nani abosani ke na ka ya SB, na ka ya famille libota, moto moko akoki koya koféliciter moninga na réseaux sociaux aza te? Bobosani yango? Bobosani yango? Bobosana yango te, c'est normal, ça se passe toujours comme ça. Bellevue abandaki makambo, asali makambo malamu malamu liboso, tomoni mutu te aye koféliciter ye. Maintenant, pourquoi vous voulez ke famille libota babando ya e nga na ndimi Sila, e nga na félicité? Mpo nani esi asala yango chez Bellevue TV? À un moment donné, ntango bosala banini, bapublication, il faut tala: est ce que eloko nazokoma, est ce que bango esi basala yango epa na biso? To est ce que, pardon, est ce que biso esi tosala yango epa na bango? Je ne sais pas. Siko po bino boza incapable ya koya ko feliciter Bellevue, ndenge bino boza incapable ya koya ko feliciter Bellevue, boyeba ke famille libota pe baza incapable ya koya ko feliciter Sila. Eotikala osalema te. Eotikala eloko wana eotikala kosalema te. Eotikala ekoleka te. Bellevue asalela biso makambo ebele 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 ya bien ya malonga, ata page moko na reseaux sociaux etikala kobenga te ke SB boya ko feliciter Bellevue, etikala kobenga te. Mais pourquoi ba page na bino eza kaka eh famille libota bobima boya wapi bino boloba bosala boye? Non, bato na bato bao gerer mambu na bango. Bato na bato bao gerer makambu na bango. Sila alobi ye asimba biki te, asimba papier te po ayebi kokoma te. Alobi yango ye moko. Aosala na ye ba tour na ye, aye koto na poto, ake kotoyo na Londres, alobi eza na ba video alobi yango, alobi yango ye moko. Aosala ba tour na ye, azobeta beta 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 na ye azobeta sikoyo ba temps wana ye azokende kende tellement Bellevue asimbaka biki na fe azokoma, Bellevue koto azokoma. Bellevue azokoma. Aza na ye na temps te ke kende kote oluka sala spectacle, sala théâtre de gymnase, kende kote osala théâtre de gymnase, kende kote osala boye, kende kote. Bellevue aza na temps wana peut-être aza nango te, mosusu aza nango te. Mosusu azwaki temps kozwa po asala oyo ye asalaki na showbiz. Asalaki yango, idée eutaki kaka kuna. Bellevue asali na showbiz, ok nga na osala na showbiz te, sikoyo nga na bando tambola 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 boye. Eza bongo, eza kaka bongo. Eza bongo, mutu na mutu azo vivre selon ye, selon calendrier na ye, selon makanisi na ye, selon oyo ye abongeli kosala. Mais oza te tolala te, botia nde date oyo akomi, boza nazongela na publication yango, nazongela bino na publication yango. Mutu akomi, famille libota boya ko féliciter, famille libota boya boye, famille libota boniko eza nini? Famille libota, famille libota, famille libota, famille libota, non. Tomonaki ya mama Bellevue, tomonaki ba Myriam babinaki, tomoni pe kuna ba Michou babini. Ba Myriam babinaki, étoile de Bellard, étoile de Bellard, étoile de Bellard, clac clac clac. Tomoni ba Michou pe kuna babini banze mama mi mami mami mami, ah ah ah, une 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 ah ah, babini bini. Siko. Eloko nini yango tokoya, boye boye, eloko nini totia makelele? Totia makelele nini? Totia makelele nini? Eza ba spectacle eleki eleki. Totia makelele nini? Tokotia nini? Bino da bomona ba wario baya kondima ba Gaulois, to bomona da ba Gaulois baye bandimi ba wario? Bomona yango deja esalema wapi? Esalema wapi? Esalema wapi? Kaka ko critiquer, kaka koloba, kaka jalousie mal placée. Ata esika ya kosala jalousie te, boyaka toujours na jalousie. Bosala, bosepela, non eleki bien, sans mentionner kombo ya ba famille libota, po ekoya te, bakoya ko féliciter te. Bakoya te. Bato na bato basala na ndenge na bango. Nalobaka yango awa, Sila na Bellevue bazo marquer ba époque na bango. Bellevue azo marquer époque na ye, Sila pe azo marquer époque na ye, bazo tika histoire na bango, bazo koma histoire na bango. Maintenant yo sikoyo histoire na yo ozo koma eza kaka aleki ye, kutu Bellevue kutu akotelema te, bino histoire, moto azo koma histoire, histoire ya vie na ye. Mutu na mutu azo koma. Mais bino boza wana kaka pona pour insulter les gens, pona koya kaka kokitisaka, koluka kokitisa bato, komatisa, kitisi oyo, fingi fingi oyo, fingi oyo, kitisi, otomboli oyo, fingi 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 oyo, kitisi otomboli oyo. Bokomati. Mutu na mutu akoma histoire na ye. Sila ayebi ke entourage oyo aza pene na ye, bazosunga ye, bazosunga ye na akomi film asombi, aye koto bakomi batekele film atie, aye koto bazosunga ye na ba auta koloba ngo awa, nani? Nani, tonton Vincent apesi ye baidées, batambola, bakende boye, bakende boye, basala boye. Aza na bato na ye bakomeli ye film, apesi mo. Mais Bellevie aokoma film ye moko, aotravaille ye moko. Boyebi combien ezwaka ye mpo akoma? Combien de film oyo akomaka na mois ezwaka ye, ekutaka ye combien, ekutaka ye ndenge nini? Avanda moralement azala bien, physiquement azala bien, spirituellement azala bien, atravaille énergie na ye, atravaille moral na ye, eza na kimia, mpo akomaka ye moko bafilms nyonso ezoleka na chaîne na ye. Est-ce ozala na temps wana? Ake koto, azongi koto, azongi koto, ake boye, atamboli monde entier, aya boye, aya boye, aya boye, aya boye, aya boye. Non, Sila, c'est normal azala na temps wana mpo ya okoma bafilms te. Ye moko alobi yango. Yango bomoni aza na temps wana, aye koto oyo, ake boye, abini, azongi boye, asali boye, asote, abaluki. Là, c'est Sila, eza ye. Koto, c'est Bellevie. Boyebi ke tous les deux camps wana bayokanaka te. La boyebi yango très bien, boyebi yango très bien ke bacamps wana bayokanaka te. Mais na poani kaka boya, famille libota, bobima, boya koféliciter. Why? Pourquoi? Pourquoi? Botika kaka polémique oyo. Moto na moto avance na ndenge na ye, moto na moto avance dans le calme na coin na ye. Oyo osala malamu, eyebi na mama Étoile. Oyo amoni kosala malamu, asala malamu. Oyo amoni mpe kosala mabe, asala mabe. So Esila osala malamu, asala malamu. So Bellevie osala malamu, asala malamu, c'est tout. Mais botika mutu na mutu na bafans na ye. Bafans bavanda kimia. Bokoki koya oblige bafans te ke yo faut sala boye. Yo eza lokola likambo ya maa Thérèse elekaki awa. Bozoya oblige bato bocompatir, il faut kaka bocompatir, il faut. Non, non, mutu na mutu aza na ndenge na ye, mutu na mutu aza na ndenge na ye. Bellevie alekaka na makambo ya minene awa, tomonaka te, tomona te, tomona te. Bellevie alekaka na makambo ya minene awa, tomona te. Bino boya kocomparer. Sila kuta asali Bercy, atondisi, abeti kutu na Poto, atondisi, asali. Bellevie atondisaki salle ya Showbase. Soki Showbase ezalaki monene, tomonaki, tomonaki na Bellevie bato mosusu bazalaki libanda. Soki azwaki Showbase ezalaki mpe monene, ya monene monene, bolingi bomona mpe alingi atondisa, mpo mutu na mutu aza na bafans na ye. Bellevie aza na bafans na ye, Sila aza na bafans na ye. Soki lelo Bellevie alobi aya kosala yango ata na Poto, teo aya mpe na Poto, aya mpe kosala spectacle na ye na Poto. Nabandelaki, nayebisaki bino, akozala mpe na bafans na ye baoyo bakota mpo basoutenir ye. Mutu na mutu aza na bafans na ye, mutu na mutu aza na bafans na ye. Omoni bafans, bafans, ata mutu omoni bafans, Fan azalaka wana, ata moto asali eloko mwa bien te, mais fan oya kaka we we we, aolinga ekipe epola te. C'est ça, bafans babongo, eh. Bafans babongo. Donc bato batondisaki, batondisi ye, batondisi salle, etondi, bravo, bravo, etondi. Mais arrêtez ya koya famille libota, il faut boya. Nde bomona ye Showbase, Bellevue nde elekaki. Bomona ye message wana ti, bomonaki yango, bomona ye message ezalaki wana, bomonaki. Tovandaki Showbase, Bellevue, mutu tu avanda. Showbase, Bellevue ezalaki makelele, makelele te. Mutu tu avandaki kimia, acomprendre message, acomprendre message. Message nini bazopesa awa? Message nini basangiseli bato? Mutu na moto ana ndenge na ye. Sila mpa na ndenge nasalaka po asekisa bato. Tomonaki, tomoni na banini ndenge ezoleka, bato bazoseka, moto azoseka, bato bazoseka. Mutu na moto aza na ndenge na ye. Tomoni koto bato babini, tomoni mpe koto bato babini, tomoni mpe koto bato balalaki na se. Toye tomoni yango mpe kaka koto bato balali na se. Tomoni koto jugement ezalaki, toye mpe tomoni koto. Donc inutile, inutile. Mpo na nini bino bolingi soki likambo eza na kote na bino, famille libota kaka il faut eya, famille libota? Peut-être bino boyela yango na réseau sociaux lokola concurrence, mais Bellevue asala concurrence na motu te. Malheureusement, ni bacommunicateur ya Bellevue babanda osala concurrence, toleki bango, toleki boye. Non, bino na bino bosalaka likambo na bino mpona koprouver bato: biso tosali yango, biso toleki, biso tos... Mais peut-être eza ta na makanisi ya bato te, eza même pas na makanisi ya bato, makambo wana eza te. Mais na bino bolingi kaka bato baya nani kutu Sila, ça va, Sila vraiment félicite. Mpo na nini? Mpo na nini ka famille libota faut oya koféliciter Sila? Mpo na nini te Sila ayaki mpe kotinda bato na soit bapage, bokomaki mpe ke non, Sila, nani, ba SB boféliciter famille libota? Nani esi afélicita famille libota na makambo nyonso oyo basala? Nani esi afélicita? Moto afélicita famille libota aza te, moto afélicita Bellevue aza te. Bellevue awuti awa kozwa contrat ya kokoma film ya makambo ezoleka na mboka na biso epai ya honorable Christelle. Nani ayaki koféliciter Bellevue? Nani ayaki koféliciter? Azala te. Sila asali spectacle na ye, asali na ndenge na ye. Biso tu toa na miso ya omona. So tobi tomoni, totali te, tokosi. Mais biso tu toa na miso ya omona, tomoni yango ndenge ezolekaleka na baTikTok, tomoni a na ndenge na ye asaleli makambo na ye. Alobi bien ke ye atanga te, ye ayebi kokoma te, ye aboya kokoma mpo na nkunki, azwa biki na fe ya bando okoma mpo na nkunki, aboyi na ye. Pourquoi? Est ce que boyebi eloko Sila alobeli eloko wana? Mpo ayebi koto balobaka Bellevue Poutine de l'écriture, mama koma koma. Ye aye alobiki atanga te. Soki mutu na statut na ye akomi likambo ke non, na préféré na nga Bellevue, Bellevue kuta akomaka kuna, baavouer ke bakomaka te mpo batanga te. Mais na eloko nini bokofinga? Mpo ye moko Sila nde alobi yango, ebimi na monoko ya Sila ye moko. Atangi bakombo ya bandeko na ye ntango baotinda bandeko na ye classe, bandeko na ye batindi bango baclasse, ye aboyaki na ye. Atangi bakombo, alobi oyo alobaki. Eloko nini bokoya famille libota boféliciter? Mpo famille libota, nani afélicitaka bango? Nazomituna, mpo nani afélicitaka Bellevue? Mpo lelo famille libota ebima: Sila félicitation, Sila. Mpo nani afélicitelaka biso Bellevue? Bellevue félicitation, nani asala yango? Mutu te, mutu te. Sila asali spectacle, eza na mutu mosusu a te eleki kitoko te, eza mpe na mutu mosusu e eleki bien, eza na mutu mosusu e maloba balobi a mpena namoni yango terre à terre, eza na mutu mosusu e yango oyo dessin animé to nini, eza na mutu mosusu a yango namoni nanga message ya balonga. Mutu na mutu azwi yango na ndenge na ye, mutu na mutu azwi yango na ndenge na ye. Soki yo osepeli, oféliciter Sila e non, mutu mosusu mpe asepeli, aya koféliciter. Non, ezalaka bongo. Esibi boféliciter Sila na bandenge na bino. Famille libota ekoya te ke Sila félicitation, ekoya te. Mpo famille libota, mutu mpe afélicitaka ye aza te, aza te. Moto afélicitaka Bellevue aza te. Bellevue ata asali bamakambo na ye kaka, famille libota bayaka koféliciter ye, babakuku bafélicitaka ye te. Mais na po ani na ntango ya Sila nde bafamille libota faut baya koféliciter? Biso tu tomoni Davina. Davina abimaki na TV, ezalaki occasion ya, à l'occasion anniversaire na ye, aprofiter mpe asensibiliser bato kaka nde ezalaka. Toza na spectacle ya monene, mais tala nde boye kofinga Davina. Mais bobosani kaka na bapage na bino bokomaki yango ntango nani Bellevue akomaki mpona Fally Ipupa, si je me trompe pas. Bokomaki na bapage na bino: tozozela mpe bacomédien boya mpe koloba mpona Sila, tozozela mpe bacomédien boya mpe koloba mpona Sila. Tomonaki yango na bapage na bino. Mpo nalingaka na kociter bakombo te, nga boyebi nalingaka kose mélanger te na bato bafingafingaka bato. Tomonaki yango na bapage na bino, bokomi tozozela bacomédien. Maintenant soki kezake Bellevue, nani, Davina na Sila balaka na barando na bango. Mais ntango Sila aza na spectacle na ye, Davina soki aye na TV, alobi spectacle moko eza le 23, boke bosoutenir Mams, bokoya kofinga. Mpo na nini? Po bino moko bokomaki na bapage na bino ke bacomédien tozozela bino, bozalaka bato ya liboso. Yango alobaki bacomédien bosala boye. Esila ye ntango bakoya basali yango, bino kaka boye bofingi. Finalement bolingaka nini? Tomoni na page ya Remi Kovodor, ayaki mpe kosensibiliser bato, tokende le 23 boye. Bokomi kokomele, basentir ke kosimba déjà, yango bakomi koya kowelisa koloba. Non, bolingi polémique, bolingi polémique. Ata esika polémique eza te, bino nde bolingi polémique, bino nde bolukaka polémique, bino nde bolingi polémique. Même esika polémique eza te, bolingi polémique. Esika ya comparer te, bolingi comparaison. Spectacle ya Bellevie na spectacle ya Sila, pour vous dire la vérité, deux choses différentes, deux choses différentes. Eza na mwa bapartie ebele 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 oyo Sila acopier mpe acopier epai ya Bellevie. Bokwandi bondima yango te, bokoaccepter yango te. So tobi tobanda otia, totie, botala partie oyo, botala partie oyo, botala partie oyo, botala partie oyo. Mais toza wana mpona yango te, toza wana mpona yango te. So tobi tolanda na message oyo bacommuniquer population, deux choses différentes, deux choses différentes. Bellevie acommuniquaki message oyo ezalaki important, oyo mutu tu ayokaki, oyo mutu tu acomprenaki. Sila communiqué oyo ye acommuniquer, oyo bato mosusu bacomprendre, oyo mpe bato mosusu bacomprendre te. C'est ça, mutu na mutu na ndenge na ye. Bokoki jamais koya na tele kobanda koobliger famille libota boya koféliciter. Boyebi bien famille libota, famille libota eza SB te. Oyo SB eféliciter Sila ekoki te, oyo bafani ya Sila baféliciter ekoki te. Seulement Bellevue, famille libota kaka babima mpo baya koféliciter. Mpo ani so babimi baféliciter, après bino bato ya liboso bofinga bango, bino bato ya liboso bokoma bachanger maloba, basali boye, bino kaka bobosani. Tozalaka honnête. Eloko oyo olingi te basala, okosala na moninga te. Bellevue azotracer chemin na ndenge na ye. Mutu na moto azokogagner vie na oyo ye azali lelo na ndenge na ye, na ndenge na bino. Boyaka bati Bellevue abwakaka bajeton, Bellevue abwakelaka Sila bajeton, Bellevue asalaka boye. Oyo Sila alobaki likambo ya kokoma na bando, okomakoma na simba biki na fei nabima kunki. Alobi ye na nani? Abwakela ye nani? Nani oyo tobenga mama koma koma na réseaux sociaux? N'est-ce pas que c'est Bellevue? Mutu moko oyo osala polémique aza te, po botikala réseaux sociaux, moto aotikala kondima mutu aza te, aza te. Mutu nyonso aosala mpona intérêt na ye. Voilà, famille libota esala likambo eza mpona intérêt ya famille libota. SB eosala likambo eza mpona intérêt ya SB, point barre. Bokoki jamais koya na réseaux sociaux mpona koloba ke non, famille libota il faut boféliciter Sila, il faut. Ntango ya Bellevue elekaka, nazosouligner mpena place wana, totikala omona page moko te, page moko te. En tout cas, SB, il faut boféliciter Sila, il faut boféliciter Bellevue, batomona yango te. Est ce que Bellevue aza na bato oyo bapage te balobela ye? Baza mpe na bapage. Bellevue aza na bato baa na bapage. Bellevue aa na bafamille libota baa na bapage, bafamille libota baa na baTikTok, bafamille libota baa na baFacebook, bafamille libota baa na baYouTube. Bacommunicateur baza ebele, mais totikala komona te ezala na part ya bacommunicateur oyo communicateur moko aye: en tout cas mpenza boféliciter na koto oyo, boloba na koto famille enani asb babakuku boya koféliciter Bellevue. Tomona te. Mais pourquoi kaka na temps na bino il faut kaka botaguer kaka bafamille libota baya? Mpo na nini? Mpo na nini? Bomoni te ke. Bino moko bocréaka, mpo ntango bobandi boye, ntango bobandi boye, bacommentaire ebandi na se wana, ebandi kofinga, ebandi kofinga, ebandi kofinga, ebandi kofinga. Après bocréer. Biso tu, mutu to azala na miso omona, biso tu tomona ntango Bellevie Kandi aannonce affaire ya Flix Bell. Tomonaki, biso tu tomonaki motema mabe oyo elekaki wana. Tomonaki lolenge bato bazwaki, bake koluka barecherche, ntina nini oyo, ntina na bachat GPT, ntina bachat GPT. Bato bakenda koluka, basala barecherche, bato bakenda koluka bayeba. Ekomaki ya mafinga, ekomaki kofinga, kofinga mpenza ya koloba. Eloko nini oyo Bellevie asala oyo esi esepelisa babakuku? Eloko nini oyo Bellevie asala oyo esepelisa babakuku? Eza te, eza te. Bellevie azwi contrat na Madame Christelle awa, baye bafingi. Touti omona Bellevie azalaki na bamindele mo boye awa, bayambaki ye, babengisaki ye, baye bafingi. Tomona na bacomédien, ezala kutu kaka te ke oyo bafani kaka, mais na bacomédien. Bacomédien oyo bakoma babakuku, tomoni lolenge baya kofinga Bellevie. Félicitation oyo booluka lelo na bafamille libota, est-ce bino daya bosala yango na bafamille libota? Félicitation oyo booluka bafamille libota basala, bino daya bosala bango yango? Bino daya bofélicita bango? Biso nyonso tomonaki ndenge Sila alobi abwakaki bajeton epai ya Bellevie. Tomonaki yango, bato bazoyemba na salle, baobwaka bajeton, tomonaki. Mais toza wana mpona wana te, eya bafutilité. Ça se passe toujours comme ça, ça se passe toujours comme ça. Banda Bellevie banda bamakambo ebanda, banda Bellevie banda osala na malamu oyo abima da na teva ayo opesa Bellevie félicitation, nani? Ni na bacommunicateur, ni na bafan, ni na bato ya bapage, ni na bato ya YouTube, mutu moko te. Maintenant lelo bolinga famille libota baya opesa félicitation par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Est ce que félicitation yango basenga yango d'abord? Est ce que likambo ya félicitation, likambo ya koya kofélicite mutu, est ce que basenga yango d'abord? Est ce que basenga yango? Ezala likambo ya osenga, eza likambo ya osenga te. Botikela biso Bellevie abima nkunki ya okoma. Problème eza te. Akendaki classe mpo akomaka bafilm. Ye alingaki na ye classe, aboyaki classe te, alingaki classe. Alors tellement alingaki classe, il faut asala baœuvre oyo ye azwa na classe. Totia nuance, mpo nuance eboma mboka. Tobakisa nuance esika wana. Bellevie alingaki classe, il faut asala likambo oyo ya ekole. Biki na fe eza lokola nga boye, nazanga biki, moni nazanga biki na agenda te, nazala heure nyonso nakomaka na nga kaka heure nyonso. Ngai nasimbi bike, mwa likambo boye nabandi kwakwakwakwakwa. Ngai nasimbi biki, mwa likambo boye nabandi kwakwakwa. Nakomi na université, nakomi na humanité, nakomi na secondaire, nakomi na primaire. Yango nazalaka moke moke, agenda, nazanga agenda na nga te. Ata nde nasala baémission boye, ere moko bomona na bandi, nakomi, navandi boye, nakomi, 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 ok, nakangi, natie wana, nakomi, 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 nakangi. Mutu na mutu na ndeni, mutu na mutu na ndenge nini. Eya na bato mosusu balingi ya classe, lelo baobuka bafruit ya classe. Eya na bato mosusu balingi mpe classe te, lelo mpe baobuka bafruit na bango. Misusu mpe babonga na vie, misusu mpe babonga mpe te, misusu mpe babongi na bango. Mutu na mutu na ndenge nini, mutu na mutu na ndenge nini. So ezalaki Bellevie nde aye koloba eloko wana, sikoyo eloko wana totia yango vice versa. Mais na heure oyo tolala te, mais heure oyo réseau sociaux makelele. Botikela biso ye Poutine na biso abima kunki na kokoma. Problème eza ta koma, akomi na ntongo, akomi na midi, akomi na pokwa, akoma na ye. Date ya te, toa na date te, temps na biso eza film. Temps ya Bellevue eza koma mpo biso tolia, akoma biso totala, akoma ye moko, toza fier na ye. Akomaka bafilm ye moko, akendaka kokangama na bato te mpo batekela ye baidées. Akenda te kokangama na bato: "Tekelanga film, komelanga nalekisa, komelanga na sabwa moko." Bato wana bazala te. Aza ye moko azokoma, toza fier na ye. Bongo koto eleki, showbuzz eleki, théâtre de gymnase eleki, showbuzz na biso mpe elekaki. Bomonaki bamessage, tomoni koto bamishu babinibini, tomoni mpe koto bamiriam babinaki, tomoni koto bato bakweyaki na se, bakomi koya kolamusa bango. Kote na biso mpe bato bakweyaki na se, bakomi. Donc moye tokota na badétails eza te, mpo eza ebele. Moye tokota na badétails eza te, eza ebele. Mais oyo eza important, bovandi koto babakuku, botikali na kia bakuku, famille libota botikali boye, c'est tout. Toza wana te boya koféliciter. Non, on n'a pas besoin de ça. Bato na bato baféliciter na badei na bango. Ntango Bellevue asalaka, biso toféliciter ya Bellevue na badei na biso. C'est la même chose ntango mpe Sila azosala, bino boféliciter Sila na bandenge na bino. Boya kobenga biso te, boya koféliciter. Nous sommes pas obligés de le faire, c'est ça. Toza obligé te ya kosala yango, toza obligé te. Ya Bellevue elekaki, tomona ye bamessage oyo epesamaki wana. Nani abimaki ya koféliciter? Nani abimaki? En tout cas, Bellevue, bravo, tocomprendre message. Nani abimaki? Nani abimaki? Bomoni teke ezala bato na bato na ka na bango. Ya Jérémie elekaki, message kuta ezalaki te, boyaki bofélicitaki ti. Donc pour vous dire que mutu, bato na bato na ka na bango, oyo koto okan koto, oyo koto okan koto, ya ka esala, ya ka esala, ya Nzambe, ya Nzambe, c'est toujours comme ça. Merci beaucoup. Partagez lenga analyse, s'il vous plaît. Partagez na Facebook, partagez na WhatsApp et puis partagez na Messenger. Nzambe alola pambola bien. Tokutani à la prochaine occasion. Aimez vidéo, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Tokutani na live na biso. Ko rater live te po ekoyinda. Merci, merci, bye bye. Merci na mama Myriam de mon cœur. Nzambe alola pambola bino. Tokutani à la prochaine occasion, soki tata Nzambe azongi te. Libanga na famille na nga moko, famille Botelo depuis États-Unis, je vous aime beaucoup. Nzambe alola apambola bino. Tokutani à la prochaine occasion, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapet.